Toleki na Chancel Mbemba, beta ye toro toro. Eh. Bana Congo, beta ye toro toro. C'est pas pareil. Moi te nayebisi bino. Cher ami internet, na apesi bino mbote bisika bozali, boza bongo en direct ya Flairmont HD Dembo Yemo, mwasi mandefu azalaka moko na plateau. Nde bozomona boye, nazanga moko te, naza na AC Milan, babi chanteur ya mwindu, babi souffle de chameau, po moto ayembaka, Ayembaka donc oleka akobetela bino 10 album. Donc souffle de chameau aleki na 90 minutes, 90 minutes ya terrain. O Fanel Bacho te, bobana bo reposer. Donc voilà, donc toala AC Milan. Oh, petit beaucoup. Okutanaki te, bonne année, en plus bonne victoire, toleki na demi-finale, hein. Demi-finale ko. Toleki na Chancel Mbemba, beta ye toro toro. Eh. Bana Congo, beta ye toro toro. C'est pas pareil. Moi te nayebisi bino, donc voilà, AC Milan. Oui. Eloko mo obetela biso dernièrement boye, donc lamusa biso no na eloko mo boye oyo ya batie nini, komona nini, tonavigue, hein. Donc ndenge obetelaki yango wana, vraiment selanga ata moloko. Tonavigue trois personnes na mai, mama botaki nga na nga na mwasi na ngai ye, ekomi biso mozindo ya ebale, bato ezindi na mai, sauvetage kaka mibale. O soki natali sanza libwa ya zomi, Dembo azala kolela, mwasi alelaka babebe, o bazwaka mama mbala mibale te. O zulema sheda azweli ngai mbanda, mbanda ngo ya roulage. À chaque fois ngai nayaka visite, faut bacréer baembouteillage. Mbala oyo nakosomba trottinette. Ai. Mpona bolingo na ngai na Dembo Wembo ye, oya kosimba Dembo na cubembeli, anga bakosela ngai zemi ye, mwana ngai elongi ya papa lopango e, ata moyindo ya Milano, mwana azwi te, alandi libandi ya Otise, Otise mawa. Alandi elongi ya Vivien Mayele Jogo. Alandi elongi ya Vivien Mayele Jogo. Bajogo nde bana top mikolo. Na biso toro toro. Fierté ya mboka. Toro toro. Merci. AC Milan. Oui. Boni santé, bafeti eleki nini? Santé tokos, feti kitoko, mais souci kaka mpona mboka. Malgré tozofete, mais na baest, tout ça, il y a toujours des problèmes. Olala boye, biso oyebika internet ebele, okoto Na biso batakaki ekomaka koto bongo. batakaki bato bataki wana, bazaka loko eza kaka neti biso bazotaki. C'est juste ça, tristesse eza kaka, malgré biso tolie, tomeli, mais mboka, faut biso tuto po moto aleki moninga aza te. Aza Faut te. tozala en égalité, toprofite na mboka na biso. C'est juste ça oyo eza mpena souci na nga Pasi. makasi ya En mboka. plus toperdre après des artistes na biso vraiment oyo. Chaka Congo. Chaka Congo na ya Nono Mozuluku. Ya Et tous Nono. les temps, donc, Nakenda pa Jonga. Moi biso tozala mission oyo otala baninga, ngai bina ya nabombana, naoyemba te, natala mpe esaka mpe bien, omona oyo otala bamasa baoyemba po ye po outi ndule. Ah, ya Nono abimaka bwake nomela soni shimboki to na Mila ozawa yaka kangi nga na loboko, CNN Mila yemba chanteur ya mwindu. CNN abi ah veyo so olingi moto olingaka pena. Ye alingaka mwa motema. Abi Mila koyemba o masa, c'est la famille artiste chanteur ya mwindu aoyemba yaya babi CNN boyemba ere moko boye nakoya na opalola. Ya Nono abi te, ayemba kaka o petit na ngai, naza na mwa bandenge na ye moko boye. Anda olinga baleki na ye. Mpe ya son âme, baoba de l'animation. Nayebi biso. Ya Nono, repose en paix. Merci beaucoup. Précédé biso kaka tolanda yo. Ok, merci beaucoup AC Milan. Namoni ochange ngai su chapeau oyo nini, oyo Mobutu to Kasavubu? Omoni, biso toza bato ya mwindu. Nalobaka, omoni omoni soki moyemba bien, omoni oteli. Ah ok. Omobenda, obenda ben. Chanteur te ben ben mpe na kimwindo yali, omoni ben te. Ah, wana ben te. Nei sur scène, voisin de Fally Ipupa. J'habite à Nei. Fally na Charles de Gaulle, nga na commandant Charcot. Ah ok. Pont de Nei, ça c'est mon voisin. Omoni bamusicien mosusu nde bayaka so baza na Okenda bakoya depa, ça c'est depa. Depa sikoyo na biso eloko nini keno toza babantu. Nayebi biso face ya Mobutu, nakomi biso mpe face ya Kunta Kinte, un prince. Nakomi biso mpe face ya un prince ya New York. Musique eza nde Mongongo joka na mongongo. Zalaka présentable. Zalaka na basala design. yo pembe lokola Dembo, zala yo pembe. Biso tovalorisaka pena teinture yango mona benga AC Milan, chanteur ya mwindu ayemba atala te. C'est ça. Tojoka nanu. Chanteur mwindu ajokala mongongo. Chanteur mwindu ajokala mongongo e. Na bana o e. Oko e masuwa duwa e. Ya o ya. Pierrette mokombata alobaka gi akokola e. Atandele gi makwendu e. Colonel Makwendu papa boboto e. Ya o likonza famille e. Chantal mwindu ajokala mongongo e. Ya oh ya. Ok, malgré votre date te mais chanteur mwindu, Saint-Denis bima, Saint-Denis bime bime bima. Soki moto ayebi soki esimba te wana akosi yo na ndenge na biso nde tolandela makambo ya nzembo toyebi ke kasi te, parce que ce n'est pas donné à n'importe qui ayemba eloko wana, asala mélange wana, mwa rumba, mwa folklore, ozo comprendre. Donc eloko moko ekolalisa bato te na ntango nyonso te, ekolalisa bato te. Mais yebisa biso nanu, koyemba folklorique, est ce que yango nde esalaka ke moto azala grand chanteur to grand, grand, grand artiste et musicien? Bon, chanteur azoyemba na folklorique, azoyemba na jazz, azoyemba na rumba, ça dépend timbre na ye, na connaissance na ye, na développement ya ndenge po tout ce que eza musique eza kaka mota. Toyemba ta mosu obi guitariste obi zwelanga deux temps, zwelanga demi temps, zwelanga trois temps, zwelanga 7 7, to betelanga babiloko ya baminere. Yo fo yemba instrument eza support, voix nde moto yaka kobakisa likolo yango. Moi motu mosusu akozala azoyemba reggae, tomona ata mosusu balaki dube batikenja, tout ça c'est bon, baoba, tout ça c'était oba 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 Africa poli cinq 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 la partition c'est nanananani nananana. Sikoyo ye soki aza wana, nakotiela omo neti vie na biso moko alobaki abi bakotiaka deux temps musique. Jean-Pi Bonga lokomi bipale boye pembo, natikali se zero, natikali maboko pamba, tunzunze tunzenze tunzo eluka makambo yo nani e olukeli nga makambo na mama nalimba ye. Omoni, support eza kaka moko, mais ba façon ya kokotisa nini eza ebele. C'est ça que j'avais dire, je voulais dire. Ah, donc ezala ngo likambo te ke fozala expert, tozala bon, donc eza kaka koyeba. Te, attention, neti bato babeta barumba, biso sikoyo nde grâce oyo Nzambe apesa so nde toumela maboko oyo, okoke mpe na kote moko boye bayebisi yo keno oyo mosusu oyosala chœur ya reggae, okosala ta mosusu to ya bamandenge ibararo, omoni ibararo, ibararo, omoni ibararo junia ba farafina ngbajako wana ozobeta neti na bamusique neti bakora, ekomi neti babiloko neti ya ba Mori Kante. Mais chanteur mpe congolais akobeta, oyoka te Kofi abeta nayebisaki nga komona yo te, Cindy osama bon musique eza so oza bon, mais faut oyeba mpe kos'adapter na nini. Eza lokola joueur, eza lokola chanteur mosusu na chœur aza makasi, mais so opesa lead vocal aa makasi, mosusu na lead vocal na chœur aa makasi. Bo bachœur mosusu ezala neti batemps fort, vote vote ikaso japonais okitoka shorele ota toyemba na chorale. Nga chance nazwa parce que nga uta na chorale, naza makasi na chœur. Yango monini nazalaka mwana chance ya kosolliciter, toyemba neti banzembo neti ba nalekaki kutu par hasard, mopepa nzela ememi nakutana naa na kati. Soki nzembo mosusu neti kes milambolo basoki esili ye nazonga na nga mboka baboti banga, naza na kati. Soki so nzembo mosusu nani nkombo nanga Amanda Duchesse, mbuma ezalaki ya yo nayebi, oliaki obwakaki mokokoli, balokota balokotaka te yelelelele naa na kati ya chœur. Nasoki yo mosusu su na ye supa Fabregas fizi babolingo katiango na nko olatisa yanga motema molili butekomela si nayemba nzenga Simeon Musindondo Fabrice ayebisa ngai esika bakokunda nga. Ah, mabele eponeli ngai ekolo nakokufa, ekomema ngai te soki na vivre sa yo. Sokoke mosika na ngai nakokoma moribond, moribond mola. Naza na kati. Michel Bass témoin. Ye moto abenga nga projet ya Fabrice osala yango na studio Axo. Nayembela bato ebele. Moi biso tu tokozala ba Ferre te, tokozala ba Fally te. Mais keba! Keba. Te, faut tozalaka te. Po moto ya kotika moto aya te. Te, faut ozalaka kaka. Te, mais soki obeti eloko moko boye eko bouleverser pe ba données. Sikoyo eza question ya patience na ozala na fermeté, ozala sûr na yo na eloko osala. Parce que biso comprendre po toi, mina koma téléphone eleli bantiye babengi, ba abonné babengi ya ya oyembela biso carnet d'adresse. Surtout yango nde ezalaka très important. Sikoyo moto mosusu akanisa ya ya yo na poto nsima te attention. Bakopo nga nakenda so obengi te so bachanteur na ntango akombo te mosu akokima mosu akokima te travail kaka pamba avant bokende opreste faut borépéte te mikolo na tourne na vie na nga Lucien na Demingongo foire au signol tobeti ba Hermitage, tobeti ba Cabaret Sauvage deux ou trois fois, tobeti salle chinois na Montreuil, na vie na nga kaka nani te Awilo wana tu bavie na ngai tozobeta le 17 na sino de la chorale. Misa natunaki yo soki boboyana yo na chuchu na yo ya kala. Vie na ngai de Mingongo abeti nga ata ba 5-6 salles avec la production de VCP Umande. Une plume, une nini, donc maison na ye label na ye. Mo makambo nde tokende sikoyo attention. Moto mosusu ozomona aza visuel po so toyaki so na ye afona ya na information moko boye. Eh oui. So information ya te nakoyaka te na mbeti. Eloko moko ekobima ekomi diale. En plus, happy happy be. Dembo oyebi te. RDC. Il faut esa Luciana te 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 te. Obanga kombo na ndenge ya léopard faut esa. Obanga ndenge ya léopard mais eza pipi. Eza déjà pipi osala déjà. Na bien est-ce que composition ya nzembo edépendaka pe na Kanga motema mpona bosana yo. Ba souvenir otikelanga papa nakoka te. Na mobembo ya mpoto mokolo nini okozonga Yvon désespoir luba ya ro ya distance kaboli Dembo na Milano. Dembo lisumu na nga fota koyemba. Défaut na nga kaka nayembaka bien. Ozala ngunga bien. Mais eza don't. Dieu merci. Ok, toi avancé, toi avancé na bien. Est-ce que nzembo ndenge ezalaka composé wana et dépendra pe na génération to na système de jeu ya ba ya ba ya ba, ba collègue mosusu? Déjà na biso nzembo mabe eyalaka te. Moi so moto ayebi nzembo esimbi te sozi nzembo wana mpe son papa yambe changer mais à deux aspects. Premier aspect arrangement ya nzembo. Moni instrumental mo bato babeta ba guitare ba drum baleki biso na logique ya musique bango nde ba musicien biso toza ba chanteur siko biso tokoma mpe ba musicien na sens neti c'est pas tout le monde nga abeta guitare nabeta batterie nabeta mbunda nabeta drum naza chanteur musicien ocomprendre donc na musique na biso faut to respectaka bassiste accompagnateur, mi-soliste, soliste, drummer, pianiste. Mutu ya tanso bato tu bana sima. Baza ko bata sima te bango normalement faut bazala liboso mais po na ba banzungu na bango ba drum wana mwa olekisa yango liboso ya te kwa mbuya yango biso toyaka kaka komona obeti semai moyindo obeti ba mobutu boye epesi makambo ya musique ezouta kuna te bavie na makaya madoka londende azobeta guitare osanti pene so oyembi mabe c'est que oza faux musicien vekayen londende azobeta guitare. Mais aza ye moko te quand même. Si molo na drum. Ah, yo linga nde équipe wana. Wana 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 équipe na ba massa na musique. Wana équipe na préféré. Wana équipe na préféré que quand même ade ko seka za na si molo aza na sima oyebi daye ke ni wa basse ni ni wa japonais. Japonais afandi wana bike ya fofo lekole. Bafandi wana bango nyonso. Franck Samba Bwise Malonga. Bana Jean-Marie Mutingia. Ve nanga Mutingia susu kindum kindum kindum. Donc so bafandi so bafandi déjà wana wana assurance ya koyemba. Sikoyo te bavia so babeta na nsima. Nzembo ebandi so yo chanteur oyembi mabe sikoyo faux musicien. Po yeah, omoni avant tobanda ta mosusu nzambe ebandi tunga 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 pelelelele kungwe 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 melodie nano eza bien sikoyo yo ntango okota so okoti mabe balobelaka moto likambo mbala moko mpo ayeba likambo azali napesi vie nono papa nono. Eh, papa Noël ndemba ba majabwana. Oui. Papa Nono azobela. Ba bon rétablissement na ye. Chaque Congo akufi. Geta mm. peut-être na devancer yo. Artiste à danger. Soki obeli ata wapi ya kolanda yo asalisa yo ovi alie mbongo ovi asali boye mais le seul adeplasaka aki amoni bato amoni bato amoni boye papa nono, papa, papa nono aza vivant. Chaka Kongo mpe ayaki vivant mais sikoyo omona badefile bon eza babilo mosusu tokokende na badetail te mais papa nono toyani na poto awa asala neti banzembo loka balobelaka nzembo wana bon samaritain bon samaritain nazwaka na pasi tika nasepela bijo kangi motema o mama o o kombola nga bouge o mama o o ozomona mama o o tab pongi eh, eh. Pongi na miso te oh, chéri bijou bachanteur baali mm. oyo bayemba banzembo wana ba, mais en inspiration tala guitariste akokoma nzembo tala nzembo nde ezobima donc ndenge atravaille misapi ndenge atravaille bavie baza bagenie eza loka bavie ye ye aza promotion moko na oyo avie na biso akufa nani lutumba lutumba simaro ouais. koleka balwambo wana génération ya likolo batabule banani biso toza tosuka ata na bacheville na bango te même pas na genou. Donc c'est ça. Donc vie azolela abi ke malgré âge mais azwa ata dernier sourire esale bien. Ah, esali okay. Émeric Mbonda mm. Esali Mbonda. Donc message eleki, message eleki lelo oyo nayebi te musique ekomaka soki obandi musique na kini donc mpo ozala reconnu mpo bayeba yo na niveau international, faut obeta kaka basale na poto. Est ce que kobeta na poto, kobeta basale ya poto wana ezalaka vraiment important na carrière na bino? Bon, kobeta sale na poto eza lokola mwana sisi aza médecin asali atangi trop asisi graduat IEC tout aki akomi médecin faut hôpital asala biso akoyi na hôpital ya infirmerie na niveau na ye na nini na ye. Donc kobeta ba grande salle eza très important, kozwa ba trophée eza très important. Eza lokola soki tokende chiki, faut bulletin bima moso tosisi ya nini, ah ya le premier de la classe, le deuxième, tout ça a passé classe, mosusu a doublé, mosusu ntango mosusu balongoli donc 0 0 donc ya nini. Donc yango wana kolakisa ata joueur so abandai na mabwilo apamata vita amata boye omona mpe basombi ye na poto. Mais soki ota basombi ye na poto eseka okende na poto te parce que yo oza professionnel to kuna te, faut évoluer. Napesi neti Chancel Mbemba, napesi ye mbote demi dieu, justice de Dieu yana, bravo bravo. Donc mikolo ekomi kaka yango na yango. Bravo John, Johan aza concentré, il sait ce qu'il veut aservir biso mpe baleson na bavie na biso boye. Omoni baopportunité mosusu Nzambe apesaka, faut saisir. Lui, il a saisi et il sait ce qu'il fait et il est dans le bon endroit et au bon moment. En plus charge bacongolais. Te, mpo na sens emoni totala bacoupe d'Afrique mosusu Congo eza te. Okende lelo okumisi Cameroun, lobi ozonga okumisi Guinée, okumisi Sénégal, okumisi Côte d'Ivoire, likolo tokumisa équipe de France na mondial mpo Congo eyalaka te. So Congo na mondial ezokasi nde tovanda na France, tokumisa France, tokumisa RDC. Mais sikoyo ta mosu wana choix totali kaka France mpe pays d'accueil, tokumisa bango kaka Mbappé. Ata mpona droit de sol. Exactement. Non, franchement, faux chanteur, nani, eza faux joueur, faux joueur azala te, faux joueur ali, faux baosala sélection, so bazwi yo te, oza faux te, mais na minute yango ozopesa makambo te. Te, mais faut baya na coupe to ndima bango quand même. Te, coupe ekoya, to positive positif. Te, to positive. Coupe ezoya, nga ta bacollègue na nga boulot, bato nakutana na bango, ah, le Congo c'est comme nga bi Congo tozwa coupe wana. Oh, vous allez jouer avec Guinée, on va niquer Guinée. Na sens wana faut ozalaka déterminé na vie. Eza baerreur mosusu toyaki nango te kala, ozomona kaka vie neti eza brouillon. Vie ezalaka na brouillon te. Okomeli omona nanu boye, après otiango na propre non erreur mosusu osala ta mosusu ozopasse kaka ekorattrape omona ya moko komi mpe tergiverse vie na yo komi mwa mobulu. Mais concentration kaka, so okwei yeba otelemi, tikala te. C'est ça. Ok. Est-ce que musique, ya musique na biso évolution nango ezokende dans le bon ou dans le mauvais? Ekenda déjà bon parce que biso tozali les berceaux de la, de, les berceaux de l'humanité de la musique africaine. Musique africaine eza reposée na Congo. Bato bayela so mwa loyenge eza coupé décalé. Ba Nigériens batie bar likolo pourquoi? Parce que ba Nigériens so baza na pays na bango so ba 45 millions. Donc soki atie disque 1 euro, 1 euro, 1 euro, 1 euro ou 1 dollar. Et donc 45 millions, nayebi superficie na bango te na nombre ya habitants te. Mais pour osala disque d'or, faut ça 50 000 exemplaires. Donc omoni so boteka neti disque na 1 euro. Yo kotia disque na ba 10 dollars, tokomi na ba streaming, tokomi na ba vente en ligne, tout ça. Échanger peu technologie. Donc faut s'adapter. Bato su bakanisa omona grand leader soki okota mosusu na Instagram na ye bafollower baza trop te. Ekomi ne faut forcer makambo ekomi ne na ligne, mais ntango ozo na ligne nga nayoki okoyi batiki yo bang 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 coup de marteau, musique nini eza wana? So te neti fere banani mbongo osala ngoro loyembake bilamba tono na ngonge sanduku zomi nazangi mayele ya kosepelisa yo e nalamuki matongo etana na koti zamba nabuki 100 kilo bafleur na maboko na ngai moko nakangi pungu pungu misato mpo nayeba olingaka banyama dembwe nasanti mpena lelo tikela nga s'exprime okata nga trop dembo yembo mwasa mandefu umela pele ta fumu na pesa mbote moi dembo akata nga te te nga akata ko te akata ko te te pele azwa message na ye te nga akata ko te moi te sali wadon fumu te sali milton mokoko le président Shakur Vincent Shakur. Babi Babi Kamba ekenda batikela biso favelas na la plaine. Obuki Nkamba tikela nga couloir ya mabe. Favelas ekenda totikala na porte de Paris. Ashide monde zala zala nazwaka ta molongo tosalaka te mission e si si. Yango wana. Dembo wembo azala zala tosalaka ta ba mission e. Merlin Kumando, Songo Bololo. Ye wana, leader na biso mikolo. Ah, ba le monument bureau na bosani te. To avancé, oyokaki makambo ya Tabulay. Ba collègue na nga nde bakendaki na bakendaki na te bakendaki na Olympia, bakendaki ko se renseigner, soit disant que Tabulay abeta Olympia te. Eloko wana na réponse ya Marc Tabu ndenge ya arépondaki bango, yo koloba nini par rapport na yango? Parce que biso toyebi ke abeta 7 jours mais na deux soirées différents. Mais a enlevé les rideaux na grandeur ya Tabulay à l'époque. Omona minute oyo ezaka fo beta. Tabulay abetaka nde balobaki abetaki so combien de fois bato bakesa ba investigation amoniki eza yango te. Mais est-ce que déjà abetaki to abetaki te? Il a joué basta point barre. Donc na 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 liste ya na kombo na ye na salle wana ezali. Fala abeti 3 arena. Omoni nakoyebi solo omo boye. Omoni VV Quadra ntango azwaki déjà nabengi Quadra donc azwaki 4 courants. Eza quoi, eza quoi? Voilà. Bato bandimaka ngo ayepa ntango na banzembo. Aba susu suivez les guides. Asali abeti ye moto adécouvrir ngo basala ba Zénith bani bato mosusu mpe balandaki. Mais par contre, il faut qu'il y ait toujours moto moko fo azala nde balobaka la bouche du fleuve Congo a été découvert par Diego Cao. Diego Cao aza moto mais bien sûr basala yango ezala nango kaka, mais sikoyo faut oser, faut oser. Qui ne tente rien n'a rien. Dembo okogane na loto te so ojouaka te. Voilà. Okogane na loto te ojouaka te. Nga neti ngai baje hasard na betaka te. Mais sikoyo omona mpe motu moko boye na coin moko agane ta mosusu 3 millions. Et lelo euro million namekaka nano. Obeta ngo kata mosusu vendredi. Une fois par mois. On sait jamais, qui ne tente rien n'a rien. Mutu mosusu alobaka nga na chance te. Est-ce que chance na yo omekaka? Mais kota ba bureau touché, bonjour monsieur, naza boye nga musicien, boye nayebi ba produit nga. Mais nyonso ovaya na palais, production koya te. Faut tenter, faut ouvrir les portes, faut kota, faut sala boye. Attention olingo sala, mosala, faut que le kota CV, okende na ba agence intérim. Tout ça, c'est ça. Mais sikoyo, ndenge oyebi problème ya basale eza nini? Parce que tant que tobeta tolinga to évoluer. 1 appel 2, 2 appel 3, 3 appel 4, ainsi de suite. Ok, merci beaucoup. Tokomi na suka émission na biso. Oui. Lelo oyo likambo na ba grand chanteur. AC Milan yo moko déjà oza grand chanteur, oyembaka deya makasi. Lelo oyo de ton vivant, so abi ke non, ndenge ovanda boye mosu otalaka ba écran, otalaka ba archive musicale na biso ya Afrique to ya Congo. Oyo mutu nini oyo okoki korendre hommage en permanent? Na vivant ou te, ata akufa, ata ni obiki ovandi bo anga vi nanga, donc so avandi, so ovandi bo. Ozala te ntongo eta na mpo oyo olingangaka madilu bongo etuli bokolo soki akoya pokwa yango ya kokwaya oyo okoumela. Eske ezali rendez-vous manqué? Dembo wembo ye ntina nga nakolelaka yo spajali tembo nga nakolelaka yo mama yambelanga likambo nde ntina oro mawa esali na motema na nga soki namoni bapasi otomona na yo jamais na jire abiyelanga tala ndoto lisolo ya pamba tosolola motema ekita achachu tie l'os de mes os, le sang qui coule dans mes veines, donnez-moi la vie soki napesi yango kongo nayembi kaka nzembo ya bato bakufa. Ok. Donc hommage. Donc bato wana bande eza na bazongako mingi na motu. Surtout vie Madilu. Azongi oyo na oyo bakufa, mais ngai nasepelaka mingi na Carlito Lasa. Ntongo etani ye douceur moi mokongalaka esika na motema ye molili makasi mama liberté ozwaki ye lokola mwana nyonso makanisi ake kosakana kozongela mama na ye o maswana bombi ye e liloba ya Nzambe ekotikalaka ye maso ekoleka o buku ya Nzambe natangi natangi ebandeli ntina suka ye basengi bolingo yokololendo ye ezalaki kolia pamba na bondela Dembo nakopesa cours à chant émission na yo ata bampiaka ye tobandaki kozwa na biso se bolingo lelo okeo awa otiki bolingo epa okeo kuna basombi yo ngalawi yo bolingo asilaki te na motema e na wazeo babotoli ngai ya mbongo kisala. Ntango na biso na opesa cours à chant na nzembo neti ba nakokufa liwa ya ngungi ya nioka babete balembe te nana mibomba se mpo ya Kristo toyoka te o nakoyebi biso susu nakokufa liwa ya ngungi ya nioka babete balembe te nani amiboma se mpo ya Kristo toyoka te o ebele bamiboma kaka se mpo ya bolingo Dembo Wembo ye si je savais ça, oh. Merci beaucoup, merci beaucoup. Collaboration ya bamusicien na biso média, immaturité ekoti makasi. Okoloba nini en tant que papa, en tant que grand frère, en tant que leader d'opinion? Immaturité eza déjà mabe. Donc âge tokomi nango fo tozala mature déjà. Et puis journaliste azali arbre au milieu du village, donc presse azali cinquième ou quatrième si je me trompe pas. Musicien toujours fo yo obeti concert sikoyo bacaméra eza te, baoyoka ndenge nini? Topesa sango ndenge? Toza na besoin na bino makasi. Donc biso totambola eza lokola maçon so asali, électricien foya, moto ya carrelage foya, automatique oza ndako osali kaka brique okoti te po batoilette ezala, po banini ezala, po bamakambo oyo basalle de bain, tout ça, baplomberie, tout ça, c'est ça. Bato mosusu bakoma sous-estimer parce que presse na biso mpe ekomi mpe na mwa parti pris yango omoni mpe bato mosusu. Voilà, tokomi vraiment na suka émission na biso. Tozalaki bongo na AC Milan, donc babi souffle de chameau ye vraiment plus de 90 minutes na terrain, donc ye y a pas à dire. Match ya bien. Liloba suka, bambote na bato bolanda émission oyo. Kobosana Vivien te, Vivien Mayele grand jogo, ancien léopard. Vivien Mayele grand jogo, ancien léopard, parce que bino nde boza na à la une, on va dire bino nde boza ba héros na minute, parce que équipe de léopard apesi biso sourire. Totala bamatch mosusu, Congo kutu eya te. Mayele afinga ballon, afinga ballon, ote ballon. Eh, nayebisi yo ke toza na plaisir moko ya kosakana te, mais Chancel Mbemba. Edemi die. Edemi die na bamasa mosusu na boyi natangatanga. Eh, bokumbela je bawisa, bokumbela je basila maswaku, eh, nani mosusu mpasi susu gardien eh, bokumbela je. Toza nsima na bino, tala boro. Bapesa yango ne ya papa. Notre conseil juste tokolonga baiser de Juda bopesi biso oh. Efungoli biso miso tina génération future Congo. Eh, Congo elokwa makasi RDC tozwa coupe wana na biso. Tala journal lelo, talanga bien. Totali bien, nga na okata bandefu na nga na mbanga ti tozwa coupe. Tozwa coupe, tozwa coupe. Donc Chancel mpe ana napesi mbote na Wadon Fumu Christian Chakour, napesi Fabrice Saint-Colas. Bana favelas. Favelas de Muchachalados neuf, papa papa Ross alobaka. Je salue tout le monde. La Plaine. La Plaine, na salue ba Grigo Jenny Chamuna, Abba Gentoluku, c'est monument. Nakesu na Angola, joyeux anniversaire okolongola te Adida Bipemba Adida Ferre Pacha Adidasi Arena. Yo Adida Bipemba Adida Kese. Ndeko na nga tokola na ye afete anniversaire ne lelo, tosolaki na WhatsApp. Donc nabakisi su na ndenge HD Monde. Mokwakoswa. Mokakoswa umela. Adida umela, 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 héritier d'Ampipa. Nabosani te petit frère na nga propre Jires Nzelolande. Oyo natikela libele. Babote. Patrick Mvwidi babote. Ya nunaka te lokola yo. Te, sosa mboka. Eh, wana vraiment te, ya te wana sosa mboka te, sosa Bakongo. Sosa Bakongo. Ya Bakongo ya ya. Le match ya bien chanteur ya mwindo ayemba atala te, donc nazoyela bino kala te bord moko ya single. Ya solo. Eh, eza makasi. C'est pour quand? Satana soka bongoli motema force église baby yango ifo azalaka kaka ye nde ndoki na nga. Député navotaki alali na ye o na Assemblée nationale, ngai mawa nani akodefendre ka na nga? Oki te manzembo badéputé tovote bango modi ya première séance déjà ngo Balali. 21 000 euros. Sikoyo na Goma. Nga na odefendre siko wana oyembi yango na cadre ya bolingo to oyembi yango na cadre vraiment ya Te, nayembi réalité normale. Ngai nayemba deya Saint Denis, nayemba ville, nayemba commune. Eh, neti neti Te, mais ezokoempêche te oyemba bolingo quand même. Eh, ah, nayemba bolingo te po wani Ah, kasi yango nalobi na nayemba sens wana. Nayembela Wado Fumu eh, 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 nzembo na ye ya bolingo. Comprendre. Mabanga esili. Hein? Mabanga esili. Mabanga esili, me mabanga omoni kaka. Bonne kuka. Eh, faye pala bosana masa nanga bonne kuka, bonne kuka, napesi yo mbote frérot, ça fait longtemps. Nzembo yali, nzembo yali eza kaka oya tosolola, opesa kombo, tovandisa masolo. Yo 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 kobinaka su banzembo bato mosusu te, obinaka mais faut Obinaka. Oyembaka nzembo na yo moko. Bah oui, parce que Po, bane kokola mpe. Level level ya likolo. Eh, namoni deya ndenge ozovolue, namoni masolo ezosalama. Nasalue bamasa na nga tout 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 tout, donc bozala bien. Oyo nzembo ya Saint Denis te, pardon, asemila oyo nzembo ya Saint Denis te. Check, c'est Donc pas oyo pareil. akuta na émission pour la première fois, bosabonne donc. Papa Africa. Eh, le papa des Warriors, napesi yo mbote. Boeza kosabonne vraiment, bokommente, vaka bopartage. Vaka vakala. Tokutani bo mpola mbala ya Mambu de nsima. Monégasque. Viviane Mayele. Viviane Mayele Gadjogo ballon a ballon eh, Ya finga ballon. Afinga ballon. Aya finga ballon. Ah, Afinga amaka ballon. Ballon. Amaka amaka te ballon. Ballon de maka respect. Méchant mabe. Te, ballon de maka respect, yango afinga ballon. De tellement frappa ya ballon na ndenge ya danger. Eh, Ok, donc merci Oumela. beaucoup, à la prochaine. Si si.